Bonjour, bien-aimés dans le Seigneur, que Dieu vous bénisse. Barabino, Wapotre, Jimisela, bien-aimés, vous abonnez dans la chaîne Rabino massivement. Bébéti, Wapotre, Jimisela TV. La confiance de Dieu, bien-aimés, c'est la confiance. Nous vivons la confiance ensemble. Donc, nous allons écrire la veille, beaucoup comme Makelele, tout la veille. Il y a nous sur la café chaque premier vendredi, il y a moi qui la veille, tu vas dire, tu vas dire, et par surprise, Papa Pierre à la lité. Donc, nous en avons awa. Bonjour, Papa Pierre. Bonjour, apôtre Jimmy Zela. Batubala lime, you la lité, tu la veille. Oui, sur la réalité, ça veut dire que Saint-Esprit a toujours la mission, avec Saint-Esprit, donc il y a toujours la présence, il y a Saint-Esprit, Dominique a fait, Saint-Esprit a toujours la mission dans la présence, il y a Nzambe, toujours tu vas glorifier, toujours tu vas commissaire, parce que nous sommes déjà des agakaïs. Tiki banda kuna biso toye awa pona mutu te toye kokumisa Nzambe yangwana vendredi ya lelo toyaki eza lipamboli mpona biso mpona mutu moko na moko kati na esika yangwana ndenge towana veye awa toprie mpona bato nyonso to bien-aimés dans le Seigneur tosambeli mpona baoyo nyonso tu baza ya kokangama na bachaîne ndenge évangéliste Boni auti kotalaka morawe évangéliste Boni auti koprêche biso minyololo na maboko ezali ya kokangama. Ça veut dire que bana na Nzambe misusu mingi baza ya kobunga, baza ya kokangama, baza koyeba te koyeba Nzambe ezali esengo mingi. Donc yango wana toprie lelo po bachaîne nyonso ekatama ndenge Pierre ange ayaki kobimisa ye na kati ya prison. Yango wana lelo biso na veye ya lelo tobondeli baoyo nyonso baza ya kokangama, baoyo nyonso babungi nzela, bien-aimés dans le Seigneur, bachaîne nyonso ekatama na bavi na bango ndenge toza boto ya très béni vendredi ya lelo parce que eza hasard te Nzambe ayebaki ke journée ya lelo tokoya veye mpona lokumu na ye mpo tozwa babénédiction. Même bino mpe boye te tosambeli mpona bino, ça veut dire ke mpe bozwi babénédiction oyo tozalaki ya kokangama na bavi na bino, bachaîne nyonso ezali ya kokatama parce que le Dieu il est là pour tout le monde. Quand on prie à Dieu, donc on va voir les preuves de Dieu. Yango wana toza très béni na veille ya lelo tokumbisi toadore ye mpe tosanzoli na basija bapriere nyonso tu totie mabota na biso bafamille na biso bana na biso na banzela na bango biso moko oyo bajwaka te Nzambe apouvoir bango apesa bango oyo ya mikanda ya badémarche nyonso toprie na basija bapriere tointercede mpona bato nyonso tu oyo bazali bamembre ya Golgotha oyo bazali maboko ezali ya kokangama na bachaîne na minyololo oyo bazali parce que Papa Pierre tokoki koyeba rôle na yo semanga nayebi rôle na yo na église nayebi mosala osalaka na église bato baolanda yo oyo baolanda yo oyo bayebaka yo oyo baomona yo rôle nini ozojoue na kati na église. Bon, rôle nanga na kojoue na kati ya église ya Golgotha de France. Tout d'abord nazali conseiller ya église ya Golgotha, nazali diacre, et puis nazali na basali na Nzambe oyo bazali kokamba ngai mpona lokumu na Nzambe oyo bazali kokamba ngai ezali apôtre Jimmy, pasteur Brèche, évangéliste Boni, pasteur Jonas, papa Djibril, pasteur Henri.
bango nde moto baza kokamba biso na baenseignement oyo bapesa biso ya fermissement ya modération. Tolanda yango ça fait presque 3 mois. Lelo oyo nzambe asalanga ngolu nakoma komodere modération na liboso, nakoma komodere mpona lokumu na nzambe baoyo bayebaki ngai frère Pierre ngai oyo nakosala mosala na nzambe oyo nzambe abengai ngai. Nzambe abengai ngai mpona nasala mosala na ye tellement nasalaki ye mingi na mokili mekoma engonga oyo nzambe alobaki nasalela ye yango nati lelo nazosalela nzambe. Nzambe aza monene, aza esengo la paix du cœur oyo apesa ngai atia ngai na kati ya famille na ngai ya libota na ngai yango nakumisaka ye mingi nakoma kobilela ye. Facilité nini oza nango ntango oyaka veye outi mosala ovandi mosika okomi na ndako se préparer oye parce que eza facilité facilité nini oyo ozalaka nango oyebisa bandeko mosusu parce que bandeko mosusu veye mpa na bango elobela bango eloko te barezo ezaka mosala mais yo mpo osalaka osali ozongi mpe ndako na pokwa ozwi mpe makasi ya oya awa siko sekre nini bie conseil nini okoki kopesa bandeko oyo bakokaka te mpo na veye mpo tanto barezo eza ya kosala barezo eza ebele conseil nini okoki kopesa bango parce que yo tout le temps oza na veye. Bon ezali faut ozala na courage wana parce que eza nzambe moto apesaka makasi, nzambe moto apesaka souffle de vie. Kosala eza ngolu ya nzambe, kolala kolamuka eza ngolu ya nzambe. Nzambe soki alamusi ngai nake mosala na ntongo na bondeli apesanga courage na mosala apesaka courage. Siko mpona ya kokumisa ye na veye na mwa moko na journée moko vraiment soki bapesi yo invitation ya mariage okoprépare okosali basuki osali bamanzaka otongisi veste oke fete mais mpona ya nakumisa nzambe na ngai ata naza fatigué mais ntango naza mwana na nzambe avec Saint-Esprit aza na ngai azopesa ngai makasi naya koadore nzambe na ngai oyo azopesa ngai pema ya bomoi oyo azobatela libota na ngai famille na ngai na sanzola ye nakumisa ye na passe nuit awa na kati ya veye na basali na nzambe ensemble to adore nzambe na biso tozali kokumbisa yango wana courage wana avec Saint-Esprit to prier sans cesse ndenge évangéliste eboni autre côté ya biso vie de prière yango wana oyo epesaka motu makasi vie de prière oyo ekimisaka badémon vie de prière yango nde motu eza kosunga biso ya kotambola na crainte ya nzambe. Eloko moko ekofatige ngai eza te kutu eza kopesa ngai makasi ntango nayoki ke to aveye kokumisa nzambe c'est là où nzambe azokimisa bamaladi na kati ya nzoto azopesa biso toujours makasi na kati ya nzoto mpona koadore ye place ya nzambe tembe ezali te aza monene ezali la paix du cœur eza esengo na baoyo balali na ndako nanga motu na ye kokumisa nzambe bien aimé dans le Seigneur bino moko boloba oyo aza béni eza nani oyo ayeveye azokumisa nzambe aza koadore nzambe eza mabe te kolanda ndako mais ntango oza na vie yeba nzambe azali nzambe ifo kokumisa ye koadore eza mabe te bolali boke feti boke babar bomeli eza bien mais la salaire du péché c'est la mort. Oyo alali na ndako na oyo alali na ngai nalali na veye ngai nalali na veye naza béni. Oui, bien aimé, béni spirituellement parce que aye kokumisa nzambe kolala na ndako eza mabe te eza malamu. Mais premièrement, il faut chercher le royaume. Il faut koluka nzambe bien aimé bandeko ebele balala balamuka te soki ozolamuka eza ngolu to aye kolala veye bien aimé aye koadore nzambe na ye aboyi mbetu na ye te eza malamu nzambe wana aza bien papa Pierre tokenda biso na kosilisa bato bayebaka o Pierre ya babar bato bayebaka o Pierre ya loyenge bato bayebaka o Pierre ya Holanda nayoka témoignage no moko zolanda mameleli na voiture po tout est pas okende église voilà bato bayokaka yo wana na o baomona yo lelo parce que TV ezotala yo makambo ezoloba oyo ekokanga yo bato so baotala yo o batikali na système yo ozalaka nango wana
baninga na yo bao bakola conseil ne kopesa bango na moment oyo nzambe azosalela yo. Vraiment, en tout cas, bien aimé dans le Seigneur, vraiment, apôtre Jimmy Njela Ndenga Uti Kolobawana, Eza Lokutate Eza Solo, Bao Bayeba Kingai na kombo ya Pielema Mimbenga Pielema Libadi, Tango Tozaki na Bango. Bon, témoignage n'a na pesa, oui, c'est vrai. Moi, si je suis en train de sambela, non, on a parti pour tout à tamponner parce que y a aucune église. On a solo, on a témoigné en haut. Et puis, na témoignage au Nzambe à ça appel place na makambo on a mona mbala sima na témoigner en haut parce que ça témoigner ya Nzambe bibo témoigner et puis édifier pe mutu mususu pas pour changer à partir de témoignage. Bon, pour nos camarades na ngai o tozaki na bango na lisano tant tozaki pe na Nzambe te vraiment na kosenga vraiment kosambela babenga mutu na makasi te mais à partir ya komona boye ngai mimbenga Pielema Libadi lelo na koma fier Pierre wana ezaki bakombo oyo ezaki ya mokili ntango tozalaki na bakombo wana toyebani na Nzambe te ngai nazalaki ntango mosusu bapaster bazoya na matanga koteya ngai nazobenga na bango même preuve ane ke leki na ngai moko évangéliste boni aya na ndako aya koprie na benga na ye wana na yebi yango mpena naza témoin nayoka yango namona te me nayoka batémoignage ebele parce que naza toujours proche na yo. Oui, apôtre Jimmy ezali wana naza komashe bamote naza koloba oyo ngai na bandaki kosala ntango nazali na kimosuni mais nasenga pardon pa ya Nzambe il est Dieu de miséricorde alimbisa ayoka pardon na ngai na lela alimbisa siko na koma kosalela ye banda na koma kosalela Nzambe ça veut dire que na koma na pédicure moko o nazaki na ngote na mokili donc yango vraiment donc na centre la kaye na komisaka ye na ajo na komi nango mutu moko te akoya kokosa ngai siso makambo Nzambe eza bote parce que ye moko asalaki appel oyo ngai namonaki témoignage wana na kotémoigna yango mbala nsima bato bayoka yango ntango na témoignaki yango ti lelo na komango mpe 3 feuilles asala 3 feuilles nayebi yango na mutu na ndenge ebandaki na ndenge esukaki yango na kosenga na bakamarade koyeba Nzambe ntango oza nanu en vie koyeba Nzambe Jésus Christ ntango oza en vie kozela te soki okufi okoyebela Nzambe te. La Bible nous dit les morts sont morts, écoute rien, ils comprennent rien, ils sont morts. Place Nzambe koloba te zana nazonga na mokili bongo na koyeba ke yo ozalaki non faut koyeba Nzambe ntango oza en vie famille no libote na Nzambe asunga yo komela masanga eza mabe te ngai natika nyonso tu natika basigarete natika nyonso tu nakoma komisa Nzambe yango nomoni donc témoignage oyo naza kotémoigner mpona bacamarade oyo tozalaki na bango donc ngai ndeko na bino frère Pierre lelo nakoma mosali na Nzambe eza mabe te kozala mosala eza kutu lokumu eza esengo mingi kobenga moto kosambela epekisami te moto nyonso aza na droit ya kosambela toya biso nyonso bana na Nzambe mais faut ondimela Jésus Christ de Nazareth oyo aya na ngomba ya Golgotha comme Seigneur et Sauveur. Donc faut kokumisa ye faut koyeba ye pendant oza vivant na mokili il faut koyeba Nzambe ntango oza nanu vivant bien aimé faut koyeba Nzambe ntango oza vivant papa Pierre ayebi Nzambe tant qu'aza vivant Nzambe amona ye amona Nzambe amona Christ et andima kopesa vie na ye epai ya Christ bien aimé eza batémoignage eza vrai mbala nsima topase na ye mission boyoka mpenza témoignage oyo nini amonaki oyo Nzambe asalaki po lelo akoma serviteur de Dieu et ancien na kati église Golgotha de France et conseiller na kati église Golgotha de France et papa oyo batu nyonso balingi na kati église ceux qui azate donc batu l'église bazala un peu mawa remarquable na kati église donc eza témoignage bien aimé oyo kayango bon na conseil ne ko pesa bandeko parce que toza na ndeko na biso moko na kati ya bonzambe tozo ba na kati ya bonzambe oyo aza éprouvé bauti kokunda mwasi na ye lelo kolanda o batu bazoloba te mais conseil ne ko pesa bato bao bazoloba na nino ko consoler ndeko na yo frère Mathieu Samuel oyo akufeli mwasi oyo aza na pasi lolobi tolela na ba oyo bazolela tant que biso penda bana na Nzambe lelo ko eli moninga esala pe
ba Job ba te belé la bango et ni no koloba na mokuse poto kata na biso. Oui, bien-aimé dans le Seigneur, liwa Nzambe asala biso na mabele. Alobi bouti na mabele, tokozonga na mabele. Liwa mutu moko te akoki kolongola yango parce que il est écrit comme ça dans la Bible. Eza maloba na Nzambe. Mutu moko akolongola liwa te. Mais toza bata mokili. Il faut pas to juger. Kotia point na vie ya mutu te. Kokufela mwasi eza mabete. Ekokoya pa na yo, ekokoya pa na ye. Yaza musali na Nzambe. Mais faut tozaka na respect mingi na maloba o toza koloba pona basali na Nzambe. Parce que Nzambe alobi ne juger point. Tochaka virgule na point ya mutu. Nzambe mutu ataka point. Soki mabe ezali. Bo sambelela mutu wana Nzambe amona ye alongole na mabe wana. Soki pe mabe ezali. Bo pesa nyonso na maboko na Nzambe, Nzambe nde mutu akojuge mutu. Biso toza wana toza kotala na mabe na malamu. Mwana mwasi oyo asalaki ekobo. Ayaki batu bayaki na ye place à Jésus. Asala ekobo Yesu alobi na bango. Bino bozali wana nani oyo asala ekobo te. Atombola libanga abamba. Mutu moko abambaki te baboka ye mabanga et puis bakimaki. Mwana mwasi wana Jésus Christ ayebisaki ye. Alobi kende kobandela lisusu te. Alors biso bata mokili photo na exemple wana. Nanango oyo asala péché te, nanango oyo asala ka mabete. Totika ko juger, totika ko lobaka. Obimi na télé toza koloba te. Il faut kopesa nyonso na maboko na Nzambe, bosambela pona ye, Nzambe asunga ye, Nzambe amona ye, soki asalaki mabe. Nzambe mutu ayebi, soki asalaki malamu, Nzambe mutu ayebi, eloko na kopesa ka conseil na baninga na biso misali na Nzambe. Na ba oyo ba journaliste aosala bémission pona ko critiquer Nzambe azali Nzambe ya juste, azali Nzambe oyo azali Nzambe ya jugement, azali Nzambe ya amour. Oye akino kobondela pa ya Nzambe mutu akozala azali te. Oazo senga Nzambe alimbisa ye mutu azate. Totika kolobaka makambo oyo ezali ya koloba te, ezali liwa azana mawa. Tosambela que son âme se repose en paix. On a conseil à Papa Pierre en tout cas et ça bien ban Nzambe toza ba chrétien et totika ko se mélanger na bato ba Nzambe. To landa vent ya bato ba Nzambe. Oyo kweli muninga bien-aimé et lobi pe koyela yo lobi to na ba obazolela to sepana bazo sepela et basi bakona na 5 6 ba okufa to ko juger mutu te Nzambe mutayebi bien-aimé liwa eza secret en Nzambe mutu alongola mutu na mokilo bien-aimé alongola vine za kanza et ce qui mission Nzambe na mission na ye na vie ya mutu bien-aimé ata balobi ke mutu wana aza ndoki bien-aimé akokolia mutu te parce que mutu wana Nzambe aomona ye aza na mission ya Nzambe mission na nesili faut kobondela pona mission na nesili te toza bana na Nzambe tozali mpe na réserve Papa Pierre apesi conseil et mes condoléances aussi la famille à notre frère Matou Samuel courage papa et biso tous na katabis mama kapiaki biso tous na katabis nous continuer mutna mutana rena ye wa okita et conducteur azale sel Jésus azo kumba biso wana mama kapia komi na rena ya kiti yeba ki yope ozana rena oyo okita so yozo bwa kalibanga peut-être are yo okita tantôt bo okita 4 na famille yeba ki ezongela yo amen bien aimé Nzambe ndeye moko ayebi to bonde la pona ye azabati pour l'instant to bonde la famille Mobimba et to consoler famille Mobimba bien aimé tout tika toujours na maboko na Nzambe to c'est Papa Pierre conseil nini ou bien lilobanini ya sukoki koloba na église corps de Christ na moment toza parce que moment toza est en tout cas moment moko ya mabe makasi tout le monde bazo kufa chaque jour na ba quartier na ba église na ba voisin na musala
Et tant tout ça, et nous ici, tout le monde toujours que Jésus revient bientôt. Bato et bazan na distraction, et ni ne ko yebisa bango na moment où on a tant toujours passé. Oui, bien aimé dans le Seigneur, na moment où tout ça pour passer, eza tamoko ya mopepe ya mabe. Donc ça veut dire yango na lobi il faut kozala na Jésus-Christ de Nazareth. Oyeba Jésus-Christ de Nazareth tant oza na bomoyi. Moment où eza moment moko ya mabe. Nzambe na Bible il est écrit tokoyeba bango na misala na bango. Nzete oyo eza kobota fruit ya malamu te ezali nzete ya kokata pe ya kobuka oyo ezali kobota fruit ya malamu yango tokozwa ba fruit wana yango tokotambola nango elongo. Donc bozala na problème oyo te ke église oyo batu bazali ebele tokende kuna église oyo eza moke tokende te. Dieu il dit là où deux sont réunis à mon nom sa présence il est là, le Saint-Esprit il est là. Ezate pour na fulu pour na boyete place tokende kosambela soki oyebi ke place ona eza mabe bima ke noko luka place oyo ezali ya bien totika ko se distraire pour na makamba nzambe ba distraire nango te ba distraire pour nango te makamba nzambe ezali yo muto tosambela na nzambe na yo oza fana ya pasteur ke oza fana ya nzambe. Alors conseil na kopesa na biso bandimi bana na nzambe Mutaliboso ezali ya kodore ezali nzambe eza Jésus Christ. Ozala fana ya nzambe me kozala fana ya mutu te. Yango conseil na kopesa na bana na nzambe botambola na crainte ya nzambe kobanga nzambe. Place nzambe akosala miracle na bota na bino na famille na bino na yo. C'est ça o biso bana nzambe tokosala oyoka parole de Dieu. Oyo kotamusa na crainte ya nzambe. Yango na conseil ezaki ya kopesa na libota na nzambe na église ya nzambe corps ya Christ pour na bana na nzambe bolanda Jésus-Christ de Nazareth. Amen. Oui, nzamba pambola bino tozala na crainte de Dieu tobanga nzambe totambola na kobanga nzambe bien-aimé nzambe aopambola biso et tokomi na biso na suka ezalaki wana ya bino apôtre Jimizela bien-aimé chaîne na biso s'abonner massivement bien-aimé tu as na posa na bino nzamba ozanga te kopambola et chaîne eza apôtre Jimizela TV la confiance de Dieu. Bien-aimé, confiance de Dieu. Toi, quand on a confiance en ça, Zamba Pambola Bino, vous passez, Baboutou Malamu. Ciao, ciao, ciao. Amen, merci.